Biloko nyonso, bisika nyonso, baappareil bino bozwi, même na baappareil oyo bajeunes bakoma mikolo nyonso, akomi ne ntongo ti poko awa sakana nango. Mais eza place mosusu, okende otya mosapi, ndambo ya makila no ekei. E ndenge ekei wana, yango nde bongo omona même na mabala, moto aza mosika, ebele ya basi azomona na mboka wana: "Ma sœur, banda namoni yo na foto, nasepeli na yo, nalingi yo." Oyebi position na ye te, oyebi mobima na ye te, oyebi valeur na ye te, mais alingi yo. Oui, c'est vrai, na kala na mobango ezalaki be na foto, be na télévision, moto azwi libala. Mais quel genre ya libala? Mais quel genre ya mobali? Mais quel genre mpe ya mwasi oyo aduli mobali na foto, bandawa na télévision, banda kuna ti awa, aluli, alongoli oyo nyonso baza kuna, amoni bango te? Ça veut dire, ça dit quelque chose. Mais heureusement pour vous, la puissance que vous avez, même aluli yo na photo, même aluli na télévision, même aluli yo na appareil, mais keba, po un jour otouche place makila ekendeke te. Po même na appareil cellulaire, moto akoma mpe magicien. Même na computer, na ordinateur, bakozwa mpe esprit na yo. Yango mona boo baza na puissance te. Abali mobali wana, babalani, kokende mpe ekomi, soki aza moponami, ekomi lelo lobi, lelo lobi, reporter, reporter. Oh, mobali yango aboyi. Non, c'est parce que amonaki que non, moto oyo, soki aye place nazali, brouillard oyo naomona, ça ne va pas.